avant de clôturer, Talanga Oyo, Azo Sala Box, Yoza Boxe, Mekalisu Salas, Oza Boxe, Oh, Monique, tu as combattu, tu as contrebattu. Bamelimo. So, yo, za boxe. Hein? Ozanani. Fire of the Holy Ghost. Fire! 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 Yo! Fire! Keba! Fire! Keba! Keba! Fire! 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 Keba! Fire! Keba! Fire! On doit examiner et chumbayo. Et chumbayo. Fire! Moto ya zambe chumbayo. Etumba mobi manayo. Na kombo na yesu. Keba! Azaya yote. Keba! Azaya yote. Azaya yote. So azaya yo. Keba! Yo salini na ye. Keba! Yo salini ni na ye. Famia mwasi wa vivra na ye. Yo! Keba! Na lopi yo salini ni na ye. Ba inisa biso kontra ye. Beba ba inisa biso na liansi. Na simitea ba kenda kukuza. Mwana mwasi wala. Imanshi na ye. Bazwa foto na ye. Foto ya mwana oyo. Bacha foto ya mwana oyo. Bazwa kwa wapi? Na Facebook. Bacha ya mwana serkei. Bacha ya mwana serkei. Ba inisa ni bala ya ye na mwana wana. Yo! Keba! Ba inisia libala na ye. Keba. Na mwana wana. Keba. Mwana wana azuye wapi? Keba. Yo keba. Mwana wana azuye wapi? Keba. Eta cause ya alliance ya famina bango. Famia mwasi wana. Basala ka control. Ya mwana oye ipere pa kenda prison. Après diplôme na ye. Baka ngaka ye. Astepe la men pa diplôme. Kenda ko sepe la mwana prison. Mais la comprenante, moi, je suis là pour libérer. Il paraît que je là, yo so ba oyo. Yo. Keba. Na luka kayo. Kitawa. Na kubeta yo. Na kotika yo. Yesu alongi yo na ekulusu. Yesu masia alongi soba na yo na ekulusu. Keba. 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 So, yo omemi foto na ye na cimetière. Keba. Na kati ya serke. Keba. Famille na ye. Famille à moi, Siwana, basta la recherche. À partir de ma camarade, il n'y a pas mis à Facebook. Bah, il sa photo, n'y a pas ma camarade, il n'y a pas. Famille à moi, Siwana, basta photo. Bah, tiens, à mon accueil, à cimetière, cercueil. Puis, bah, kenda, kokunda, à moi, n'a moi, n'a pas moi, à moi, ça koufaki. Keba. Keba. Bisika, bah, kundi, dessiné, na yo. Na kundoli, yo, na boutu, allélo. Beta amen yanzoto mudel. Beta kache bala misatu. Beta lisusu bala misatu ya munene. So denga zawana bakundi bango na cimetière. Bakundi bango nyonso basalaka eko pesama. Mais dans quelques temps, ma père est là. Et vous pensez à technicien en mécanique générale. Après diplôme, je suis continué l'université de la quitté. Je suis papa à Abouni, à Lucas Foutango, la prison. De l'eau à Tanguité. Famille à Bango, je suis contrôlé Bango. À cause de la famille à moi, je suis à Kamaya et Pembe, je suis à Bango. Il paraît pas que la papa n'a eu. Mais yo, ce qui fait miracle, ni ne ça là. Ma yuane sopana, ce soir, papa n'a été. A cause y'a moi, comment qu'on contrôle la famille n'a été le lot. Parce qu'on vit pour la langue, y'a mingité. Mais moi, la honte, c'est qu'on n'a pas de pour la famille n'a eu. Yo, ce qui est ça là, et qu'on simbate. A sa ne, premier fils y'a famille. Keba. N'a l'ingi, to délivré, garçon yo. Sembola maboko na yoi pae na ye. Banda ko tinda moto. Moto etuba. Epebi sa musala yonso. Banda ko deklare to libere esprit ameko na ye. To libere ye esprit ameko.
to liberate esprit avec Abitika. Tika na robitika. Asa libere esprit avec toi. Asa ya yote tika. Asa libere esprit avec toi. Yo. Asa libere. Oko libere o sasi. Asa libere na kombo na Yesu. Roi de roi. Ngande na simbie. Eka bata gaba. Simbie na robitika. Eka ta bata gaba. Tika na robitika. Ata gaba ye kedege. Tika. Tika. Pesa gaba kila na Yesu. Tika. Tika. Ngaide roi. Pelisa moto, pelisa, pelisa, pelisa. Tika. Tika. Pelisa moto. Tika. Tika. Ngande roi na ye. Tika. Ngaide na ta roi na ye. Tika. Tika. Ngana ta roi na ye. Tika. Tika na lobi tika ye. Makila boye na ngai makila. Tika ye na lobi tika ye. Asa ya yote. Ngande roi na ye. Tika. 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 Tika na lobi tika. Tika. Moi na ona to kontrole kaka. Bisika bakundi yoyope. Ezala baitze photo nayo. Ezala baitze bongo. Denge nazolo babu nazo adresse patu mokwawa. Bongo kabi kaka yango bakundi na se. Bakundi na cimetière. Na tindi libanga ya moto enoka na place wana. Na lingio beta kashe ya men ya zoto mnene balamisatu. Tika, tika, tika na lobi tika. Tika, yonigo, yon. Wolingo sani, wolingo sani, ya? Libe, libe. Yonigo yonigo kango la, ya? Libe. Opesa yo aso luka. Libe, ya? Yonigo pesa yo aso luka. Libe. Ako zwa yango te, etuwa na ye. Libe. Nakagi yango. Vina wango, papa na ye. Ako soufri. Au nom de Jésus. Ye, aluka bita famille. Aujourd'hui. Habitika na kati yo jugement ya lingua tika au nom de Jésus-Christ de Nazareth habitika mapelo yo zame na ngasala e fungola moko emela yo tika emela yo emela yo tika emela yo emela yo emela yo tika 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 ma beleza menanga sala e fungula munoko e mela yo na koma na yes e mela yo na koma na yes kinyoso ya ye na libere nyoso ya ye na tiki moteleki moteleki me mwana oyo akangama na yo na belisa ke mutu pasi ya 15h awa. Mais la comprendre le que Tindi était kaka kondima na yena sana papa bolimo papa bolimo na kokende kopika na tiki e na tiki e na tiki na tiki ibabo shala mayata gabaya tege.